Eudoxie merci. Nasali video oyo mpo nayebisa yo oza malamu, oza makasi. Nalingaki Nzambe na ngai apambola yo. Eudoxie, nasali video oyo mpo nalobela yo. Nakotaki na likelemba na yo Eudoxie. Natia likelemba na yo 15 fois. 3000, 3000, 3000 esali 45000 Eudoxie. Eudoxie ozalaki na problème yo na Anastasie. Mokolo bino bobongisa problème na bino Eudoxie, nalingaki kaka oyeba. Ngai Jackie nayebaki yango te. Mokolo bobongisaka oluka ba chèque no de banque Eudoxie, ngai Jackie nayebaki yango te. Nakotaki likelemba epai na yo. Oboyaki likelemba wana te, ondimaki. Oui, oyebisaka ngai kolingaki matata te na likelemba na yo. Nde Anastasie alobaki na yo kobanga te, aza na likelemba na ngai ya par jour. Mbongo ekobanda kolongwa na likelemba na ngai ya par jour, yango nakobanda yango wana kobanda kotia. Eudoxie, Nzambe oyo akela lola, Nzambe oyo akela mokili, aza koyoka nga kotatola. Ezalaki na balambala mosusu, soki mbongo eza na likelemba par jour te, ngai moko napesi yo mbongo. Nakenda Chine na mois de juin, nga na Elysee. Nazonga napesa yo 6000 ya kokangama, ngai Jackie. Mbala mibale napesa yo mbongo, nakenda kotikela yo epai ya Elysee. 6000 6000 esali 12000. Mbala moko napesa yo mbongo ya suka, nakenda kopesa yo epai ya Elysee, ozalaka te, olobi natika epai ya Elysee. Elysee apesi nga kutu réponse, abi omema mbongo na ndako te, akotika yango na restaurant. Esali lokola nga moko napesa yo 15000 5 fois. Anastasie atiela nga 10 fois na likelemba ya par jour. Lelo owangani ba mbongo nyonso wana. Depuis mois de décembre, Eudoxie, likelemba esila. Naza mama ya bana. Biso nyonso toza na ba responsabilité. Eudoxie, ngai mpe namataka avion ya 14000 km kokende Chine. Yo soki okende kolukaka, ngai mpe Jackie nakende kolukaka. Oprofite na faiblesse na ngai Eudoxie, koyeba ke ngai nasambelaka Nzambe, que Dieu te bénisse. Moto lokola Douglas, ozalaki kozwa mbongo wana na likelemba ya par jour, okanga ye mbongo te po oyebi aza moto ya makasi. Moto lokola Elysee Paka azalaki na likelemba wana, ezali kouta na mbongo ya par jour. Na suka na yango, ntango nakosenga mbongo na nga, ozoyebisa nga oza kokongola, oza kokongola. Banda tokóma na mois de décembre, likelemba esila. Soki nasengi yo, bato nanu basisi kopesa te, nayaka na malembe ti olingaki oprofite occasion, occasion ekóma boye. Nalingaki na attirer attention na bandeko. Video oyo nasali, il s'agit bopanza yango, bopanza yango. Eudoxie, yo na nga totekaka na Château Rouge. Me ngai nayaka nautaka na ndako na nga, nakendaki koteka. Natekaka mpe ntango nyonso te, boyebi yango bien. Lelo ofingi ngai, nga makolo ekufa. Lelo likolo ya mbongo na ngai, Eudoxie, tala nga na mbeto hôpital. Eudoxie, opasoli ngai elongi. Nazwi 3 points de suture. Eudoxie, naa na moto akofundela te. Ata nalobi nake kofunda yo na leta, leta akataka makambo te. Eudoxie, ofingi nga makolo okufa. Nalingaki nalakisa yo koma makolo na nga eza ya kokufa Eudoxie. Me na makolo wana kokufa, nakimela yango mbangu na Château Rouge. Ntango mosusu mpe bazobotola nga biloko. Soki kokima ezali, nakoka kokima te, boyebi bien. Mais 45000 oyo yo ozwi, Okangi nga soit disant mpo yo oza na problème na Anastasie, oza na problème na mwasi ya moto alombi, okangi nga mbongo na ngai. Kasi mbongo oyo okangi, nalingaki kaka nayebisa yo, mbongo okangi ngai ezali mbongo ya Anastasie te. Ngai soki tokei totie na tata na biso oyo azali ya lola, meme toi tu es ma sœur, meme toi tu es ma sœur, mpo nga Jackie nakela moto te, meme Anastasie aza ndeko na nga. Mais soki toke biologiquement, yo oza congolaise ya Brazzaville, yo Edoxie, voisin, voisin Edoxie, oza congolaise ya Brazzaville. Anastasie aza Congo démocrate, nga naza angolaise. Mais banso toza bandeko. Edoxie, Nzambe apambola. Omoni nga na hôpital, mbongo mbongo na ngai, mbongo mbongo na ngai, omoni pa ememi nga, okomi kobeta nga, okomi kozokisa nga, nazwi 3 points de suture, ofingi nga makolo ekufa. Nzambe apambolo mama. Ngai nazoloba naza digne te, ngai mpe naza saint te. Pesa mbongo na nga mpo nga napesa mengi mbongo na ye. Naza na boloko ya satana. Pesa mbongo na nga, nga mpe napesa mengi mbongo na ye. Edoxie pardon, pesa mbongo na ngai, nga mpe napesa mbongo ya mengi. Pesa mbongo na nga, nabondeli yo na kombo na Yesu. Pesa mbongo wana mpo nga mpe napesa mbongo ya mengi. Pesa nga mbongo wana 45 000 na ngai, naza na 7500 ya koremettre epai ya mengi. Pesa nga mbongo mpo nga mpe nalongola mbongo ya bato napesa. Moni mbongo na ngai, natira attention pa ya bandeko, tosala keba. Temps eza mabe, mokili ekomi ya kobeba, bato bakobanga lisusu te, bato bakomi bango moko banzambe, bato bango moko bakomi kosala bato, bato bango moko bakomi kodirige bato. Kasi nga nalobi, Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt. Ekuta biso na position nini? Nabeleli, nabondeli mwana mwasi oyo, nakobondela ye, nabondeli na kombo mosusu te, na kombo na Yesu Masiya, oyo azali mosungi na biso, oyo azali Seigneur et Sauveur. Aboyi koyoka. Yango wana na biso Edoxie, problème eza te. Omoni nga na hôpital, tension na nga 17, elongi na nga batongi ngai 3 points de suture, nana moto afundeli te, nana makasi te. Edoxie, Nzambe apambola yo. Edoxie, Nzambe apambola yo. Nasali video oyo mpo etambola, mpo bato bayeba comment nous sommes méchants, comment le monde est méchant, comment le monde est méchant. Bozoyoka, eza 2000 te, eza 3000 te. Mbongo na ngai ebele, mbongo na ngai pasi. Nsima na kolakisa bino video, bomona combien makolo na ngai etonda bavisi, nazwa ba accident. Na bino bato bokoti makambo oyo, na bino mutu nyonso kaka oyo ayebi, asimbaki ata telefone na ye, abengaki Edoxie, aloba kopesa ye te, bapota na ye na Anastasie. Nazobelela au moins ke esalamaki te. Mutu kaka oyo afongolaki monoko na ye aloba, toyeba yango, toza na moko oyo aza Nzambe, Jehova Tshekunu, le Dieu de justice. Akokata likambo oyo, akokende nango na suka, akokende nango. Nzambe akoyeba, Nzambe koyeba kokata likambo oyo. Kasi nasengi yo Edoxie, naza mama bana 9 oyo baza kozela soutien na bomoi na ngai. Naza mama ya bakoko 13. Edoxie, mbongo wana mama, lokola yo oza na posa ya kolia yango, ofingi nga mama, naboyi te, naza mama. Ofingi nga makolo ekufa, naboyi te, makolo ekufa. Ofingi nga mama koko, oui, naza mama, naza mama koko, parce que je suis bénie de l'Éternel. Je suis une femme bénie, bénie et bénie encore. Mais mbongo oyo ozolala nango na ndako na yo, mbongo wana ekolongola kimia. Pesa ebanda kolongola yo kimia, mbongo wana ekolongola kimia. Nazoloba ngo na kombo na Yesu Masiya. Mbongo wana ekolongolo kimia Edoxi. Kobanda lelo ti lobi, mbongo wana ekolongola yo kimia. Yo Edoxi Vwaza oyo vandaka na Masi Palezo, yo wana nga nakoloba Congolaise ya Brazzaville, yo wana nakoloba na yo oyo oza na mbongo na nga 45 000 euros, pesa mbongo wana. Soki opesa mbongo wana te, Dieu te contrôle. Que Dieu te bénisse.